Alakisi bango boya eloko te. Mais oyoki mpe banzembo bato mosusu? Kaka nalobi te, nayoki baalbum nyonso wana ebimi, eza bien. Bizorbi nde eza très bien. Donc mpo na classe bien na très bien eza ndenge moko te. So ozwi nde très bien nde obi le premier. Donc mpo na yo, Bizorbi ekundi baalbum nyonso? Nyonso, bango tu baza na kati wana, moto akobugela te. Po bagora soki bakuta na nsima ya Maître Gims, parce que Maître Gims azalaka bien déjà na Ferre. Po même Maître Gims nde azalaka déjà koya na ye liboso na Kini, Maître Gims alala na Bova pa Ferre. Ah. Oh. Eza barévélation. Oh, même Maître Gims koya na ye Congo première fois, azalaka na Ferre, alala na Bova, bavideo ezali. Ouais, bana Kini, napesi bino mbote trop. Nde tolobaki kaka na Boîte Noire, tozosala maximum ya effort. Maître Gims tozosala makambo mikolo na Europe, donc rien à dire. Nde tolobaki na Boîte Noire, si Dieu le veut, apesa biso maximum, tosala bato baosala bagros tube. Bizorbi tokobetango lokwa Opagana Star. Oyebi eloko wana, Opagana Star, bayembaka nzembo moko mais basala 188 clip na banzembo ya bato mosusu. JDT asali bavoko na banzembo ya bato mosusu, parce que nzembo na ye eza nanu te. Ote na nakeluka nzembo, nakeluka, akendaki koluka. JDT akendaki koluka nzembo te. So nazwi nzembo na kobenga mwana bai Ferre, atiena makambo ndenge mopanzi. Ferre a changé numéro. Achange numéro te. Ferre a changé numéro, ye abenga numéro wana elekaka su te. Atiena mopanzi, tolandi na Finit. Finit wana nzembo nana nzembo, ça va pas, toye tobeti. Finit ana nzembo, JDT ana nzembo te. Mais JDT, JDT abaki luka nzembo kasi te. Finit ana nzembo, JDT ana nango te. Papa, dynastie ndenge eza wana, soki oza na nzembo te, loba Ferre nzembo eza te, tokile biso mbale, topasula bord. Fally Ipupa na Maître Gims, selon yo, na yakoza likolo? Motu nyonso ayebi, mokili mobimba bayebi ke Gims ya likolo. Gims so aza likolo, Fally aza likolo na ndeti na ndenge nini? Mpe biso ata quelques points mo oyo ezolakisaka Maître Gims aza likolo, Fally Ipupa. Bon, bino mo bokumisaka badisque d'or, bokumisaka so motoki disque d'or aza danger, parce que badisque d'or wana, Maître Gims anango ebele. Yango elakisaka Maître Gims aza. Kasi bawayo bayaki awa, snap, soki disque d'or nini, toza danger, soki oza nani, baza bongo ti, bawangila baa bongo ti, bakumisaki disque d'or nini. Siko disque d'or oyo bango bamonaka baza danger, siko moto oyo baosala nde débat, Gims anango ebele, sikoyo seka aleki bino danger. Awa totala nsima nango boye, ana eloko te, lipasa bambongo ya eloko te devant Ferre. Te, kocompare bango te. Papa, bon, tosala mpe comparaison na bango te, parce que motu oyo aza ana charge na motu aza singleton, bakompara bango te. Nzambe apambola bino ndenge moko te. Na aza singleton. Ye lipasa bambongo na mwasi ta na mwana te. Ah, te. Moto ambongo yango ozala bongo. Te, aza na mwasi na bana, aza parent. Aza parent wapi? Ah, papa, moi moto mbongo, so babiso oyo aza moto mbongo, so otaleka boye, abimisi mbongo te, otaleka baka oyo moto mbongo. Bato balipasa mbongo areflecte image wana te. Ya aza moto mbongo te, papa. Moto mbongo na baboro lokola nga mona okemba yo comprendre na fille. Talaka kingo ya lipasa bambongo, taka kingo ya fille, taka kingo okenda mosu, taka kingo Emerite Mayalosi. Emerite Mayalosi. Numéro 1 ya Mayalosi, directeur général. So otali ye boye, akolakisa kutu mbongo na ye te. Otali kaka charisme boye, totali te ya yo après te. Emerite Mayalosi. So otali Edo Musamba le touchable, otali kaka nde azali te après te. Siko lipasa bambongo, so otali kaka boye, ondima nano te, eza bambongo bamiyeke. Mais faut ondima. Lipasa bambongo bakanga ndoki, oyebi? Ndoki wa. Bamapasa nyonso timba azalaka ndoki, atimba. Balobi ya sike ye nini ye Greatness Congo TV. Greatnet Congo TV, abonnez-vous massivement. Greatness Congo TV. Biso yeyo na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV is a channel. Greatnet Congo TV. Otunanga nini? Makopine, omoni kaka ndoso abona na nzoto ya Ton George. Akaba te mokenda. Akotisa ko batini afuta ko ata chambre te. Na compte o se distrait na nzoto ya moto olingaka te. Greatness Congo TV, bagag, bafilme télé-réalité, comédie ya vie de loin. S'abonner massivement na. Babi, abonnez-vous massivement parce que boza déçu te. Greatness Congo TV. Eza anglais ou English for you? Je ne sais pas. Oh, totouche kaka na loko wana rouge ting ting, tosabone na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV suprême, yo nde makambo. Bomona ba gag, ba film, ba émission, biloko ya buzoba na biloko ya bien kaka na Greatness Congo TV. Veuillez vous abonner massivement au compte na YouTube, obeti Greatness Congo TV. Omona na droite bakomi na anglais souscribe. Na français bakomaka s'abonner. Tobiki musapino na s'abonner. Greatnet Congo TV. Greatnet Congo TV. Nga ata na aéroport. Oh non, tu voyages comment tu pars où? En Angleterre. Quoi? Est-ce que Miss Greatnet Congo TV. Abonnez-vous massivement. Bella. On a tous besoin d'être informés, mais dans un endroit sûr, afin d'éviter des fake news. Ne vous tourmentez plus, vous avez dorénavant Greatness Congo TV, votre média en ligne qui parle de l'actualité congolaise de tous les domaines en temps réel. Nous sommes sur Facebook, Instagram, TikTok et sur YouTube. Abonnez-vous massivement. Surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne rien rater. Greatness Congo TV, la grandeur. Mbote chers internautes et bienvenue dans votre chaîne Obolinga Ming Greetings Congo Télévision. Quand nde tosenga na bino baoyo bazwi libaku atala biso moko ya liboso, en tout cas bozangisa te kokommente, kolike, kopartage, bokomisa vraiment chaîne oyo monene ekosala biso vraiment kitoko makasi epuis ekomotive biso esala en sorte que toyelaka bino bainformation ya solo epuis toyaka nango na temps réel. Na souci wana koluka kopesa bino le meilleur de biso epuis ya koluka korendre l'utile à l'agréable, toyambeli bino mwana suka bagaulois. Avec mwana suka bagaulois tokoluka tosolola vraiment, tobeta masolo. Bino nyonso boyebi ke Ferre Gola a le 24 afa beta stade des Martyrs, mais banungunungu moko ezobimabima tout autour ya stade des Martyrs ya Ferre Gola. Donc soki toza déjà même langage na Montréal, okoki déjà kofongola po ba chers internautes bamona mwana suka bagaulois po toyeba kodévelopper sur concert ya le 24 juin na stade des Martyrs. Soki toza bongo même langage na Montréal, okoki déjà kofongola po ba chers internautes bamona mwana suka ya bagaulois. Bonjour. Bonjour Gismi Correct, le grand journaliste. Hein. La santé na kitoko na ngolo ya Nzambe aza likolo. Na se juste des nuances ni kaboroni na moto ya yambo azo contrôler mboka oyo. Donc likolo Nzambe, nde tolobaka likolo Nzambe na se tata na mama. Nga sikoyo nalonga tata na mama. Donc likolo Nzambe na se fe. Eh, ntango mosusu bato bakomprenaka te. Komata mwa micro. Ah, mwa micro. OK. Oh, ba chaîne na bino eza mwa internationaux. Topusa yango ata mwa ndambo awa. Ndenge naoloba likolo Nzambe na se Jésus de nuance, ndenge azocontrôle ba petit na ye nde tokosala makambo quoi. C'est un peu ça. Jésus de nuance azocontrôle plutôt na se Jésus likolo nde Nzambe. Jésus de nuance ntango olobaka acontrôle, acontrôle nini? Acontrôle Congo, acontrôle Afrique, acontrôle monde. Wana ntango acontrôle na domaine nini? Na domaine ya musique, na domaine ya makambo mosusu te, na domaine kaka ya musique. Aza menuisier te, aza champatier te, aza moto ya lisango yango azocontrôle. Ok, donc Jésus de nuance azocontrôle wana eza maloba ya mwana suka bagaulois. Tokota na biso na masolo ya stade des Martyrs le 24 awa. Tolali tolamuki boye, touti tozwa nouvelle moko ekoteli biso awa ke le 23 na le 24 eza ba journée oyo bato ya témoin de Jéhovah ba assemblée na bango bazalaka nango, ba réservaki déjà plutôt date wana avant Ferre Gola. Ferre Gola selon ba source mosusu nano afuti ata mbongo te na stade des Martyrs, na caisse ya stade des Martyrs. Okoloba ni par là? Bon, eloko ya bien babundisa yango kaka. Eloko ya bien babundisa yango, bato baobanga déjà ke niveau eloko wana ekotondela ntina kifinuku yango bato bazobanga. Po tokotya bashe likolo, totya na bashe. Likolo ya stade des Martyrs. Totya na bashe likolo. Eloko sikoyo bato baobanga nde yango wana. Ezalaka nango bongo, eloko ya bien bato babundisa yango. Mpona kofula bawangila te, bango mpe na tour na bango to batiaki jour na bango. Ezalaki Na alobi ke ba warrior nde moto baloba bongo. Te, nga na bitaka baloba bongo, napesa exemple. Bango mpe to batiaki jour na bango, 42 mois ya nini ebimaki ya Lina Foot. Match moko soki ya Dragon na Imana, soki Dragon na nini, soki nini. Kweyaka jour bango banda obeta on le 29. Esalema mwa polémique yango mpe soki baye su na polémique wana su na makambo ya nini, soki ya Témoin de Jéhovah, Stade de Martyr da tokangaki yango. Ayenga kuna nosie na bagaulois nyonso, le 23 toa na veille. Le 23 nini? Ah. Le 23 juin to na veille na Stade de Martyr. To na veille wana, donc veille wana eza mpena tokogele jour wana, prière na monoko na biso kaka. Soki olingaka Yesu, beta maboko lokola monde eza bisorbise. Donc eloko tokoyembaka yango wana stade jour wana le 23. Donc yo toya tolali wana mpona oke le 23, nazonga ti le 25. Donc na pale balukaka te. Ok, le 23 ozonga le 25. Toyebi baconcert wana esilaka nango déjà ba 21 heures, faut esila. Biso tobima ti ntongo, biso batokanga mpena Ferre na biso ti ntongo. Concert pena esila 9 heures, nga nabima 15 heures. Donc nde batiaka baouverture ya baporte ezalaka 10 heures, banda 10 heures ti lobi na 9 heures. Ti lobi na 9 heures, biso nde tokomema ebongo eza basoda bayebaka tati toyoka te. Donc mwana suka bagaulois, ozoconfirme biso ke Stade de Martyr ezali date wana, Ferre Gola déjà kale makambo nyonso. Date wana date tokalaki, toluwaki yango 3 jours, toluwaki yango le 22, le 23, le 24. Mais installation ya podium, ya bainstrument na kati ya Stade de Martyr par rapport ya nombre de jours oyo olobi wana, 3 jours wana, eza insuffisant. Te, insuffisant te, makambo to yango normal na minute oyo. Déjà ve déjà ayaki na bashi wana, bato banogangela. Protège gazon. Avantage nde yango wana, bato babetela nsima Ferre, babetela yango fele. Mais babi Ferre Gola atiaki wana mai, fale ya mene ye te, toyebi. Eza déjà ene na bovant. Te, rien. Soki bovo mono lobi kende bo. Protège gazon wana eza monene, donc eza babilo moko batia yango na mai, na ndimi teke na avion eya. Déjà eyaki, déjà eza déjà awa. Na profite, bato babeta na nsima na biso, nayebi Héritier Wata kobeta na nsima na biso lisusu ve na biso ya Limete. Wase quoi, avantage yango wana. Kabose mpe babeta. Nani? Kabose mpe. Tika bafantiko, tika comédie. Bino bobeta, Kabose abeta te. Tika bafantiko, papa. Bino bobeta, Kabose abeta te, ndeni? Ata yo moko mpena tiolobeli okola mpe ozwi yango wana. Oh, mais Kabose na baFerre Gola, Kabose na Ferre Gola ba barival. Papa, bamunicipal wana ya mike kutu, baterrain na obeti te. Bafikino bakataka bashi wana kutu po fikini bato ebele babeti wana, babeti na baniveau na bango. So ozalaka mwa nini, bakateli mwa ndambo, bakati kote, obeti wana nano te. Basale de fête, obeti yango nano te. Basala bibembe nano, obeti yango te. Soki mama Stade de Martyr, ah bon, eza nango mpe kaka normal, ale musicien. Ah, musicien eza normal, faut abeta kota. Abeta bafanatike na ye mpe ebele, abeta bafanatike na ebele, akobeta na ye. Bonne chance bino tu bokobeta na bino ya biloko wana. Kala te, Lola Tendance azokita déjà na bainstrument nyonso, makambo tu ekozala kitoko. Tana eloko oloue na stade te, à part ye moko Stade de Martyr nde toloue. Stade de Martyr ya Ferre Gola, boza déjà matosi ya bino moko, protège gazon, mambutu ya bino moko. Tout mpe na 2 jours bato bazwi image oyo eza bien traité. Dans 2 jours? Na 2 jours bozwi image oyo eza bien filmé, bien traité, bato batie na baCD, batie na bachaîne, batie na baflash, batike nango na bandako po Ferre kote wana aka misiki bakote wana po Ferre kote wana azalaka makasi. Ferre akobeta concert lelo, après 2 jours bato bazwi bango eloko na bango ya teke. Nde ezalaka ya baninga mosusu, abeti concert lelo, après quelques jours image eza te, kaka baparti ba 2 minutes na batelefone, bato bafilma na bacombo bon. Mais bato mosusu oyo babeta wana eza baimage moko boye batekaka yango. Peut-être Ferre Gola soki apesa bato image dans 2 jours, c'est que atekaki image te, aoteka image te, mpo toyebi ke baconcert ekoma producteur moko amonani asomba na image mpo image eza diffuse te. Or ye moko adiffusion na ndenge na ye. Donc Ferre Gola, basponsor baza te, baproducteur. Yango image wana ntango ekobima, nde basponsor oyo bakozala wana, oyo akoproduire bon, nde ye nde akozwa baba bo atekeli bato, atie na baCD, soki akotia na banini, na baAmazon, na banini, atie bato nde bazwa kaka nde qualité ya image, bazwa son kitoko, qualité kitoko, image batraita CD bongo, tosala biloko wana kaka Ferre. Ka Ferre moto azalaka abeti concert, ayeli bato na baimage, bato mosusu basala. Bango tu baoke ebeta baconcert na bango, baoyela biso kaka baimage kaka batelefone, ma 3 minutes mo na telefone kaka bawamba bato na bango. Yo simba telefone, ozalaka makasi kaka awa na live awa, yo fandelaka awa YouTube, yo nafandelaka Facebook, yo koto bango kaka. Na ba iPhone na bango. Bakoma makasi na ba iPhone. Bakoma makasi na ba iPhone wana eza maloba ya mwana suka ba Gaulois. Tolali tolamuki po ezaka mam tolali tolamuki po du jour au lendemain ba information so bima kaka tolali tolamuki tomoni information moko ebimi na page officielle ya directeur ya marketing na bino DMC na bino Trésor Kongolo 5000 chinois. 5000 chinois, 5000 billets. 5000 to bana nanu. Non, délégation chinois. 5000 chinois te. Papa, question za ngai. OK. Nasi sa question na ngai. 5000 chinois 5000 chinois baye ko réserver 5000 billets ya place na stade des Martyrs. Tandis que billet prix eza nanu fixé te. Ba point de vente eza nanu te. 5000 billets wana oyo Ferre Gola ateki na concert ya stade des Martyrs atekeli yango wapi? Et puis soki ba preuve ezali bo brandir biso ba preuve maloba pa na mona suka ba Gola. Bon, 5000 billets wana eza normal. Ba chinois ba sengaki 5000 billets. Eza te pona 5000 personnes nde bayaki te. Délégation kaka ya mwa quelques chinois nde bayaki kosenga 5000. Bayaki kosenga kosomba te, kosenga. Bayaki kosenga parce que ba billets na bando tekama te. Yango bayaki kosenga déjà 5000. Te bayaka ko réserver. Hein? Bayaka na ko réserver. Yango na lobi. Yango na lobi boye. Yo lobi baza 5, ba 5000 te. Délégation chinoise kaka mwa quelques personnes. Nde baza na posa ya 5000. Pour bakaba, pour bakota na stade ou comment? Billet kotekama na 5 heures moi parce que tolinga koteka ngo sikoyo te. Po soko osomi billet na minute oyo ti 6 heures moko obungisa ngo mpe. Wana ezalaki idée bato nyonso bapesa ye Ferre Gola na ebandeli po abaki akoteka billet le 3 mars. Soko bato bapesa ye stratégie wana, bureau ntango bapesa ye stratégie wana, je te soki toteki yango le 3 boye eza bien te. Billet ntango mosusu kozala kwa papier, ntango mosusu oyo balataka lokola montre wana. Donc moto akobonga mpe na palais boye ebungi. Bolandika idéologie aigle. Obi? Bolandika idéologie aigle, balata billet na loboko. Progresser na yo, progresser maman. Ah, papa. Progresser maman. Stade de Martyrs na ba match de comme billet ya boye loboko. Progresser kasi papa. Yali ka muteka tolandi nani wana te. Tola muto kolanda te na mokili oyo. 5000 billets. 5000 billets. Comprenez comme ça toi na balabala mo ba makele wana bozoyoka tout ça vraiment émission na balabala po eza émission moko tosala ngo mpenza rapide rapide po ba Gaulois babengi biso bazalaki mpe na posa ya Eloko ekamwisa bino kaka ba chinois nde bazwi 5000 billets. Eloko ekamwisa bino yango wana ba chinois babisi mbongo. Non, eza ba question bato batindeli biso po topose Gaulois moko oyo tozali na plateau esali mpe ke tokutani na mwa suka ba Gaulois yango topose yango. Eloko ebangisi bino yango wana. Ebangisi bango. Ba chinois. Ba chinois nde bazo ba chinois. Ba réserver 5000 billets. 5000 billets ba kota 5000 personnes. So pe 5000 ekoki te ba kobakisa mosusu. Puis ya billet déjà bureau bayebi ke puis ya billet eza autant. Maintenant nous nde sikoyo babimisi yango to biso na 5e mois. Parce que ba chinois oyo basomi da 5000 billets bango deja bayebi da puis na minute oyo. Po baye deja na bureau botekela so 5000 billets. Donc ba vexe va mbongo na bango. Ba mbongo na bango. Ah, mais biso nyonso toyebi ke internet ça ezalaka mambo ya tembe. Te, tokobimisa wana lubongo te parce que prix ya ba billets nano eyebani te parce que ba billets etekama na 5e mois. So na minute oyo ba chinois déjà bapesi na alaka na bango tobombela bango na 5000 billets. Bazwi yango nano te mais bapesi na mbongo. Parce que so bazwi yango na minute tobanga bakobungisa yango tolingi te moto abungisa billet na ye. Donc toloba ke so boss mwa boye pa monani ke faut payer 10 billets na ye aye na bureau Aye na bureau bakotekela ye. Wa seke billet etekama na mafia. Te etekama na mafia te. Etekama na mafia te, ba billet nde ezali déjà. Tolinga nde na 5e mois nde tobimisa yango nde bato bamona ba billet na affiche ndenge kobima mbala moko tomaiti mbala moko ba Ba promotion vraiment ya concert ya Ferre Gola ebanda bien bien vraiment na mois de mai. Tolingi mingi na mois de mai parce que déjà moto wana kuna na motuka concert ezali. Mais promotion eleki nyonso biso nyonso toyebi ke promotion esalaka kitoko promotion. Mais nde déjà toleka toloba ya promotion to ebele toleka na TV tolobela yango ya promotion tosala ya publicité ba mutu tuda na mutu da ayebi ke nini eyali kala te ntango CAF akangaki martyr akangaki yango te kaka mpona musique mpona nini te CAF aboyaki nde bale ebetama te bo stade eza ba partie mosusu eza bien te fo babongisa bato nyonso bayimaki yimaki seke Ferre obeta esu te kaka nde biso toya na TV toloba nde bato sikoyo bafasi na mémoire na bango ke ezali. Même ba témoin de Jéhovah ndenge bekiri ya bato mosusu nde bacréele bango ba problème. Batémoin de Jehova bato baza complot moko boye, camp adverse baosala contre Ferre Gola, yango babimisa ba batémoin de Jehova. Eloko ya bien babundisaka yango, moni dynastie babundisa yango ati lelo. Tokota na mambo ya dynastie wana, tosisa na biso na mambo ya concert, oui. Biso concert na biso ya kimia, bato bazala calme. Bato témoin de Jehova wana bana baona bulu ya makambo ya stade te, eza kaka nde banguna, bato bakoca bango kaka, balinga bakocaka bato témoin de Jehova basala nde basala. Oh, na témoin de Jehova moto ayembaka affaire aza kuna, bolukela bato. Bato bacantique, tokota na kati ya Ferre akoyala, apesi bango secours. Tokota na makambo ya religion te, mambo ya Nzambe. Bien te. Donc mpona conclure na sujet oyo, ezaki concert ya le 24 juin ezali. Ezali balever le rideau, eza ebele. Bamoïse Mbiye bakobeta balever le rideau et Moïse Mbiye alever le rideau toyebi te. Tobalola prière, papa Moïse asali prière, l'hymne national ebeti, Ferre Gola tomboli drapeau, baconcert to ebetami na Martyr, cérémonie ezala te, batika kotanga même ata kombo moko ya mboka, moto abetela makambo na ye. Batanga Wenge, batangaka Fally Ipupa avant ntango akoti na chanson wana, après asengaka une minute moko boye wana mpona bato este, asali mpe. Spectacle esalama te, cérémonie esalama te, ebele basali baspectacle te na Martyr wana. Biso toza na spectacle, toza na cérémonie, loyembo kuna tolongola wana mpena longola. Ferre aza lokwa soso mokoko ya male, ye match apeteyaka te. Ebelebela te. Ferre tobengise na ndako na yo, ayembaka danger, donc oyamolaka basupporter nde bato bambuye. Mais Ferre Gola so obengisi ye, ayemba danger. Toyebi ke Ferre Gola aza na mongongo bien, ayembaka bien, acomposaka bien, aza mpe na talent na ye, mais les gens réclament plus que Ferre Gola ces derniers temps azo livrer penza ba concert te. Tomona awa oyo na Congo, biso nyonso toyebi ke adversaire principal wana kuta eza te ke ya kovoile face, adversaire principal ya Ferre Gola ezalaka Fally Ipupa. Mais Fally Ipupa nde bato mosusu baoloba Fally Ipupa komi ogagner Ferre Gola babi ebele. Fally Ipupa abeti Bercy, Ferre rien. Fally Ipupa ye na Kini abeti Martyr, Ferre abeta na le 24 juin. Fally Ipupa abeti concert ya 300 $ na 500 $ na écart ya bajour. Après ce que Ferre Gola azobouge kaka te, ye kaka focus na makambo ya concert ya le 24, ya le 24. Yango vraiment eza préoccupation ya bato mpo ani Ferre Gola olivre. Ata pesi ya 1000 $ etali biso te. Oyo obule yango na obule te, moto na makambo na ye azobule, baokabela biso mbongo. Lelo nga asombi car, yo osombi lupango, okoloba te ke moto asombi kaka asali mabe o te. Mpo ani osombi mutuka, nga nasombi lupangu, naza boye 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 boye. Motu na motu ayebi eloko ye aobulela motu na ye. Place wana mwana suka bagola naza no d'accord te. Biso nyonso toyebi ke ti ntango bakotaka studio, bake baenregistre banzembo, ezalaka po ntango banzembo wana ekebima, balivre baconcert. Mais bato baréclame obi. To na stade Martyr tozela ebetama. Donc ndenge boye ti tokóma le 24 juin, Ferre Gola olivre concert moko te. Bango ntango bando préparé stade Martyr na bango, tous les Martyrs ebetami, nana abeta concert awa, abeti, après abeta su Martyr. Fally mpo babeta na Abidjan, abeta foza ba deux concert na Abidjan. Bongo Abidjan na Congo? Oh, mais ezaka concert. Oh. Nabi awa na Congo, motu nyonso aprépare stade de Martyr atikali kobeta esika moko te, afandi kaka wana mpona promotion. Biso mpe tofandi wana mpona promotion eloko na biso. Parce que bato bana mposa bayoka vraiment Dynastie volume 1 wana en live bodo, bazela kaka Martyr. Bazela Martyr, bazala calme, bazela Martyr, bazela Martyr, bazala à l'aise, tokobomaka na bango kuna, bazala à l'aise. Bazela Martyr. Moto osenga oyo aza yango mposa kuna eza loyembo, kuna ya bafantique te, kuna ya teke oyo totya nini babengo nini, appareil oyo toti mpo moto asala monte te, kuna ezalaka te. Fozoteka papa nsima, ça va, tokende tobandi wana titongo. Nde bobandi wana titongo. Okapi. Mais les gens réclament plus mwana suka bagaulois. Biso nyonso toyebi ke Ferre Gola ota kobimisa Dynastie volume 1, mais bato baréclame plus soki bato ya Ferre baleki bazo kovanda mingi na Dynastie volume 2, parce que Dynastie volume 1 bobomi na bino yango ou comment? Totikala boma eloko te. Dynastie volume 1 ezobeta na minute oyo na Amazon, aza deuxième position. Ah. Chombo wa telefone. Kota. Amazon Ferre Gola a deuxième. A deuxième personne avandi kaka wana. Tokomaki sixième azongi su deuxième volume 1. To eloko tobanga te papa. Eza nde bato nde bazolinga babundisa bundisa bundisa. Mais onye botiki dynastie yango akende ye moko volume bozo accompagner ye te. Akende ye moko te. So totali bandeko mosusu oyo balobelaka mpe lokola kaka yo. Tosite bakombo mpo toya mpe na yo moko gaulois na kati ya plateau tomoni gouve le gaulois tomoni mukwa tombolo souvent so baleki na place babetaka mpe masolo ya dynastie volume 1 bazobeta vraiment volume 1 te ondire eza eloko moko boye ebimaki kaka tika ebima te volume 1 epesi makambo nango epesi makambo nango tellement bato baza focalise trop na stade de martyr na volume 2 même na baplateau ebele soki bayambi bato wana otangi gouve gaulois na nani bango baza plus focus na volume 2 volume 1 bon, eza par rapport à bachaîne bazoleka nde baopose bango baquestion selon volume 2 na stade de martyr na yo mpe lokola yo mpe nde oza boye déjà nayebi ke na mayele oyo ozalaka nango na sagesse mpe oyo odegageaka ata so nga na pose question ya volume 1 te mais oluka ozongisa yango ata te volume 1 mpe na marché solandi na bachaîne na bango moko mpo bango to nde bazala na baza na bachaîne presque presque na bachaîne na bango moko bazopesela volume 1 na bachaîne na bato mosusu nde baopose bango question yango te ndenge yo posaka question ya volume 1 bajournaliste mosusu baopose yango te baokende kaka ke sele yo kuna bila kimi nani kuna nani boye nani boye what's go so tellement bajournaliste ebele balingaka kaka actualité polémique yango moni bakendaka bongo ngai chaque émission nalekaka natangaka volume 1 na biso parce que eza kaka top po banini baifuniana ezobeta bacarte rose ezobeta bizorbi bamarato ezobeta bizorbi sikoyo ele esangisi nyonso wana sikoyo ekangi baalbum nyonso ebimi te les jeunes na terrain oh. Balle de match na terrain formule 7 ezali gomme ezali ok toi na gomme les jeunes formule 7 nini formule 7 ah formule 7 balle de match gomme yango wana olobaki na balle de match gomme balle de match les jeunes na sikoyo tout sikoyo tous les nini wana baalbum wana ngai nayoki yango eza bien tout l'album wana eza bien problème nde sikoyo tout l'album wana basangana na kati ya bizorbi sikoyo bizorbi nde eza très bien okomi te nasi okomi mosco agolo atika biloko wana Bizorbi aza ye moko. Aza ye moko. Maestro abimisi 12 titres. Verambo abimisi ba 14. Bango tout basangani wana kati ya Bizorbi. Bizorbi tokobeta ngo lokola Opagana Star. Oyebi eloko wana Opagana Star. Bayembaka nzembo moko. Mais basala 188 clips. Bachange ba voler. Yango omoni Bizorbi ndenge echange. Ezalaki normal bato bayembi yango. Elaki kutu kaka parti moko ave afilme kaka bini bato babini na batiktok na bayoutube aya asali eloko clip emati lisusu aya bakisi ma eloko moko na kati wana soki olingaka yesu beta maboko biso dimanche na église tobinaki yango église na bino modeka te epela abeti yango te soki olingaka yesu beta maboko biso tobeti na ye alobi ya yesu ya jésus christ abai ya Ferre Gola mais na suka nango tokwantaki boye yanga bolo ala Ferre aza misiki nazoyebisa mwa mobali wana akosila te wana sikoyo alakisi bango kasi alakisi ke bandima te ke naboka liboso na bino alakisi bango ke boya eloko te mais oyoki mpe banzembo bato mosusu kaka nalobi te nayoki baalbum nyonso wana ebimi eza bien bizorbi nde eza très bien mpo na classe bien na très bien eza ndenge moko te so ozwi nde très bien nde obi le premier donc mpo na yo bizorbi ekundi baalbum nyonso nyonso bango tu baza kati wana moto akobugela te motu to aluka bina motu tu aoluka bina motu nyonso aoluka bina bizorbi bandela motu tu papa landela montage malamu motu tu alinga abina bizorbi toza awa na batelefone na biso na batiktok na banini kote wana wana raison motu nyonso alinga bina bizorbi mais koloba ke bizorbi ekundi baalbum mosusu wana vraiment na d'accord toza na bavideo oyo moto wana na france azobina moto wana états-unis azobina moto wana inde azobina moto wana nini bango tu baotina so bavideo tomona siko baalbum na bino boolobela awa est ce que baotinela bino mpe bavideo oyo bato babina yango libanda Formule 7 ekangi baalbum na terrain ekangi toboyi te est ce que. Ndenge biso baotinela biso bavideo partout na monde, ese bino mpe bato baosala bavideo bongo na baalbum na bango wana? Gomme mpe a toomona deya maestro bachallenge ya niongo ya. Nga na boyi baalbum wana te, eza bien. Oyo bino nde eza très bien. Bizorbi nde eza très bien. Eloko bato bakocomprendre te nde yango wana. Bien na très bien eza ndenge moko te. Si, bato bakocomprendre te. Bizorbi nde eza très bien. En tout cas, émission kitoko, ezosala plaisir. Ebongo mpa Mane na Dallas, cuisinière ya Nzambe, mami Mane na Dallas, cuisinière ya Nzambe. En tout cas, mama, merci na oyo nyonso ozosala. Voldi Kabwiku, l'homme en espèce depuis Londres. Voldi Kabwiku, l'homme en espèce depuis London. En tout cas, merci na oyo nyonso ozosala. To avance na biso na mwana suka ya Bagaulois. Dynastie volume 2 ebandaki awa le 3 mars na anniversaire Ferre Gola, ekobima, mais tocomprendre te, Dynastie volume 2 reporté, date ultérieure toyebi te. Ekobima avant Stade de Martyr ou bien Dynastie ekobima après Stade de Martyr? A mpe tomona déjà na kati ya Dynastie yango, nasangisi des questions. A mpe na kati ya Dynastie yango, tomona ke badépart ya bamusicien déjà awa, Bila kei, Ajani mpe tolandaki ye na intervention na ye, alobi ndeti kaka mwa genre. Tomoni mpe Chidete Monokwe oyo bino na Wenge bolobaka déjà babeta ye 12. Toyebi te Dynastie volume 2 tokomi wapi. Donc nasangisi mwa deux questions wana. Bon, na minute oyo nde sikoyo bato baya kotimbela te. Les marquis bazali na mposa koboma nde Ferre. Koboma les marquis te? Koma les marquis te, koboma nde Ferre. Lelo nde bato sikoyo bacomprendre yango, mpo ezalaki Bila asali baje na ye wana, acréé crée babiloko ne ya lokuta. Fali nasala, efali nasala boye, tolongoli na eloko ne wana ya bili wana, bandeki koboka makambo soki ya iyofele iyofela wana. Eloko ezalaka na ezalaka lwambo, ezalaka lwambo so ezalaka wana, po toboyi na biso. Papa nani? Papa Lutumba. Toboyi na biso makambo ya doter, tolinga bakanga biso na eloko wana ya eza ya bato. Biso olingaka créer, eza ya bato, eza ya biso te. Iyofela de ebetama, toboyi oyo babakanga bachaine na biso mosusu obeti eloko wana. Tolinga ete tolinga acréer eloko ya sika, yango mona kimaki. Alors bolingaki Bill acréer nde crime mosusu ya sika? Eloko ya sika te. Eloko ya sika te, yango akimaki ti basomba bapeta crit. Ah, iyo fela bato mpena eloko deja ebetama nango, tokimela biso kuna, toboyela biso bakanga bato bachaine na nde aecrée babiloko leo. Alors te, fale babwaka. Donc oyo opesa biso, yango nde plutôt eza vraie version? Vraie version yango wana. Eloko toboyaki créer, papa bokebeta sele acréaki bacri na ye, atikali kobwaka eloko ya bato te, atikali kozwa eloko ya bato te. Oyo vela mama ye ate. Jdt mpe tomoni akei. Bon, Jdt ezalaki Ferre. Siko ndenge omemela Dynastie, bato bakokomprendre te. Dynastie eza orchestre ya Ferre te. Dynastie eza bana mai, tosangani, tosala eloko, topanzani, mutu mutu ana orchestre na ye. Sikoyo Ferre aza, soki akutani na yo, par exemple Bajani, nde nakutani na yo boye, soki na banzembo bato oza na bavoko, otya otie, soki nzembo no eza, tobeti, makambo esili, okei, makambo baclip totana osi. Ferre akutani na JDT, papa, nzembo ezali, nzembo eza te. JDT na nzembo te? Nzembo eza te. Ah. O nasala nano bavocal na banzembo ya bato mosusu. JDT asali bavocal na banzembo ya bato mosusu, siko nzembo na ye eza nano te. Ote akendaki koluka, JDT akendaki koluka nzembo te. So nazwi nzembo na kobenga mwana bai Ferre, atiana makambo neno mopanzi. Ferre a changé numéro? A changé numéro te. Ferre a changé numéro, ye abenga numéro wana elekaka su te. Atie no mopanzi, tolandi no finite finite wana, nzembo nanga nzembo, ça va pas, toye tobeti. Finite ana nzembo, JDT ana nzembo te? Mais JDT abaki eluka nzembo kasi te. Finite ana nzembo, JDT ana nango te. Papa, Dynastie ndenge eza wana, soki oza na nzembo te, loba Ferre nzembo eza te, tocrée biso mbale, topasula bord, makambo esila. Omona jeune ezalaki siko JDT azelisi Ferre, nakende kokoma nzembo na ya so Ferre aza mposa so nakutani na yo, tosilani, okei. Eza orchestre na ngai te. Donc so na comprendre bien, eza na bana mai mosusu, bamusicien mosusu oyo bayembi na kati ya Dynastie volume 2, baa mpe na poso, on dirait bakóma na bana orchestre Ferre Gola. Te, ndenge sikoyo bino bachroniqueur nde bokomisa yango lokwa Dynastie eza orchestre moko Ferre asangisi bato, omona. Même ye moko bino alobaki yango, bato baboye loka Dynastie wana, biso tokolo osalelaka ye boye boye te, ya bongo te. Ferre orchestre eza J7 wana, eza makambo na bango. Donc Ferre eza akutani na yo, bosilisi makambo, okei. Après yo obengo nsima, bosali clip, esili. Ferre atiki no makambo na ye po akeluka nzembo, akekoma. Tobengi Finix, nzembo eza, nzembo ezali pa, toyembi, makambo esili, akei. Tobengi nani, Sebondo. Kakolo. Kakolo, nzembo ezali, toyembi, esili. Tobengi nani, tobengi nani, tobengi nani, esili. Siko ntango da Ferre aza déjà na mutu moko, ntango mosusu na miseki ngandi baoyemba, yo bani soki kodéranger te, fona silisa na ye mpona ya na yo. Ma wana Ferre Gola alinga malwa ndeti aza patron na bango. Aza patron te, papa. Aza patron na bango, nga mpe. Azalaki na JDT, obimisi nzembo te, mais zela tosisa na bato mosusu, botoya mpa na yo. Mais edépendre mpe na grandeur. Ferre akozalaka ayemba na Finite, JDT abengi ye, ayemba JDT. Te, koyamba ayambaki ye mwana mai. Zela tosisa mosala awa, ya moni yango mabe o abwakisi ngai, azali boye. Yango moni makambo ekoma olobaloba na nini na bachaîne na biso. Donc Ferre azalaki asala makambo na ye na mutu moko, tosila miti ofini, afai na l'aise, azelaka eloko esa nini ebima. Mais pour les gens qui disent que c'est le Scram nde mutu azo combattre Dynastie d'une manière à d'une autre, donc aboya kobimisa mutu ke combattre Dynastie, koloba ni? C'est Leo déjà yemba, avandi na ye oyo mpo koya, ayembi, avandi na ye wana vi na ye, ayembi déjà, esili. Roi David pas bwaki na place ya Bill Bote. Roi David déjà bwaki, déjà remplacer déjà mutu aboma déjà Goliath, mutu aboma Goliath. Donc mutu aboma Goliath eza Roi David. Ezaka David, Roi David. Roi David ayeka boye, ah, alongoli kaka biloko wana esalite na bila etikaki wana, alongo elongola makambo. Oyebi ke nde bosa bon bolinga bokotisa Roi David na kati ya terrain mo, boyebi ke Roi David akoka Bill te. Oyebi ke Roi David akoka Bill te, bolinga bomeme na terrain mo. Akoka Bill te, akoka déjà. Akoka Bill. Alongola da biloko wana, papa. Ah oh, Roi David abeti nini, alerte générale soma Bill de elongwaki. Roi David abeti témoignage. O déplique ba musique. Oh. Mais ntango oyo abengaki déjà Roi David mpo omangi nani Goliath, Bill so batelemi boye nani na Roi David, nani abima Goliath? Bill. David aza awa, aotala ye boye, nabomaki makambo esila. Papa abomaki na maison. Roi David babwaki na générique wana, babwaki ye na Selo. Babwaki na Selo. Selo abwaki, ayembi mpe. Sikoyo monoko, sikoyo Selo abwaki, bayembi. Sikoyo monoko, sikoyo nde ya Bile yango Ferre te, jo aganga trop, abule ya danger, abwaka biso mpe alakisi bango ke nabwaka liboso na bango to nabwaka donc nabwaka Wera atelemi wana, Jiba atelemi wana, bini Bili idée kutu ya kozala soki animateur ezalaki te. Yango biso bekangi mboka. Donc Dynastie volume 2, bozela yango déjà na ba 5e mois déjà, ndenge déjà fait azolingela fo ebima déjà mpo emema biso mbala moko na Stade de Martyr. Mopepe wana yango kaka tokɔta nango mbala. Tokɔta nango. Na Stade de Martyr. Yango tokɔta nango, tobeta 3 jours na Stade de Martyr. Mais etake Gaulois, toyebi mpe ke olandelaka makambo ya banini mosusu. Tokomi na biso déjà kochuter Montréal kuna aosala ngasi. Toyebi ke olandelaka mpe bamakambo ya baorchestre mosusu. Tomona na internet awa des Congolais d'origine na biso ya RDC awa bazoswana na internet, Maître Gims na Fally Ipupa. Kote oyo camp ya Gims balobi, kote oyo camp ya Fally Ipupa balobi. Oyo déjà quelques personnes baremarquer, on dirait camp ya Maître Gims eza lokwa bagaulois nde babatami na nsima wana. Nasisa question, ebimi lokwa ndeti bagaulois baza na nsima wana, bagaulois nde motu bazopousse Maître Gims asala babiloko moko ya bongo, badéclaration moko eyobima vraiment ya bien te. Olanda information wana? Maître Gims déjà eza na makambo na ye oyo aza na ndezi. Nga Maître Gims nakonta ye da congolais te, nga konta na ngai français, nakonta na ngai français. Bon. Eza ye soki baza na barando na bango, bango mo bayebi biso bawela nini, bango mo bayebi biso bawela nini. Maître Gims aza grand oyo azali, Wario mpe aza grand oyo azali. Mais ekoti ntina bacomparaison, bakomo comparer Maître Gims na Fally, pourquoi? Bon, bato basala comparaison na basala mpo baza bamusicien, bango mpe baza bamusicien, basala bacomparaison na bango po bagora soki bakuta na nsima ya Maître Gims, parce que Maître Gims azalaka bien déjà na Ferre. Po même Maître Gims nde azalaka déjà koya na ye liboso na Kini, Maître Gims alala na bofa pa Ferre. Ah, oh, eza ba révélation. Oh, même Maître Gims koya na ye Congo première fois, azalaka na Ferre, alala na bofa. Bavideo ezali, akutana na Ferre boye, asololi mwana mai ye yo boye boye boye. Ola kutu na kuta komi kuna, basuccès aza nango te ntango ayaka Kini liboso. Yango moko nita mosusu bagaulois baza na nsima ya Maître Gims, ya nango mabe te. Mais mona suka bagaulois kotala déjà comparaison wana, tozwa ata mwa point de vue na yo mpo toleka na biso na sujet ya suka. Vraiment, par rapport ya comparaison wana, question na ngai eza un peu moi genre bato bamesala kolanda nga bayebi ke nazalaka mpenza na kati ya bapolémique oyo te. Fally Ipupa na Maître Gims, selon yo, na ya kozala likolo? Motu nyonso ayebi, mokili mobimba bayebi ke Gims ya likolo. Gims so aza likolo, Fally aza likolo na ndeti na ndenge nini? Mpe biso ata quelques points mo oyo ezolakisaka Maître Gims aza likolo, Fally Ipupa. Bon, bino mo bokumisaka badisque d'or, bokumisaka so motoki disque d'or aza danger, parce que badisque d'or wana Maître Gims anango ebele. Yango elakisaka Maître Gims aza. Kasi bawario bayaki awa, snap, soki disque d'or nini, toza danger, soki toza nani, baza bongo ti bawangila baa bongo ti bakumisaki disque d'or nini. Siko disque d'or oyo bango bamonaka baza danger, siko moto oyo baosala nde débat, Gims anango ebele. Sikoyo seka aleki bino, bino mo bato bokomisa disque d'or danger. Sikoyo moto aza yango 3 4 5 esili, bosala su débat te, bosala su débat po wana, bosala su débat te po oyo nango awa na Martyrs awa, nga nde moto nazwi disque d'or, soki certifié, soki nini na Snep, soki nini nani nani. Siko Gims aza nango soki mpe ya badiamant, soki mpe banini, soki banini. Siko loko aye déjà aza nango déjà ebele bongo, niveau eza soutien. Donc maître, mpo na yo, Maître Gims aleki Fally Ipupa? Aleki ye, aleki Wangile, soki Wario aleki ye. Ngona sikoyo bagaulois, tokomi na biso vraiment na suka émission na biso, mais to rattraper eloko rapidement, ata mwa quelques minutes susu. Touti komona video moko ya lipasa bambongo euti kocircule awa, lipasa ya bambongo asalaki nini mo contre attaque mo contre Mandala, et puis na suka ya video wana tomoni attaqué Fally Ipupa, attaqué plutôt Ferre Gola. Na suka nango afingi, tomoni mpe bagaulois baye korépondre lipasa bambongo. Est ce que ezaka important soki mutu moko boye, mécène ou bien musicien, achrétien mutu na bino, fo boyaka? Eza bongo, eza mpena bongo. Donc aso ofingi Ferre kaka sikoyo, kaka sikoyo, nazala kutu ministre te, nazala kutu seconde te, ofingi Ferre kaka sikoyo, kaka sikoyo na ye. Mais lipasa bambongo, biso nyonso toyebi ke aza millionnaire, aza mpe mécène oyo. Aza millionnaire te. A millionnaire? A millionnaire te. Lipasa bambongo wana, excusez, lipasa bambongo aza millionnaire te. Lipasa bambongo nde Ferre nde moto akomisi ye bongo mpo babenga ye millionnaire. Ala eloko te. Omoni bamusicien, yoka, yoka. Baza d'accord na yo te. Omoni bamusicien, musicien akobwaka yo libanga, akumisi komisi bongo, oza bongo te. Ferre abenga ye lipasa bambongo na jobu, 1 million, c'est quoi? Ayembele mpe nzembo. Etikali mbala moko bongo. Eya bato ebele, bamusicien babwaka bango, bala eloko te, mais ntango déjà babwaka ye libanga lizo na palo, osatika ah, jo aza mystique, jo aza danger. Ferre abwaki ye, Kofi abwaki ye, Fabregas abwaki ye, seka aza danger. Awa totala nsima nango boye, ala eloko te. Lipasa bambongo ya eloko te devant Ferre, abwaki ye. Te, kocompare bango te. Papa, bon, tosala mpe comparaison na bango te, parce que mutu oyo aza na charge na moto aza singleton, bakompara bango te. Nzambe apambola bino ndenge moko te. Na aza singleton. Ye lipasa bambongo na mwasi ta na mwana te. Ah, te. Moto ambongo yango ozala bongo. Te, aza mwasi na bana, aza parent. Aza parent wapi? Papa, moi moto mbongo, so babiso oyo aza moto mbongo, so otaleka boye, abimisi mbongo te, otaleka baka oyo moto mbongo. Bon, to balipasa mbongo areflecte image wana te ya. Aza moto mbongo te, papa. Moto mbongo na baboro lokola ngambo na okemba. Moto mbongo baboro oyo. Ah, tofinga te. Te tofinga te. Tofinga te naoloba naoloba ndenge azaleli. Ozomona. Omoni biso baoyo telema toa tona mwa ba moyen. Yango omoni toa na baboro ebimi biso moto mbongo oyo eloko te. Papa. Yo comprends la fille. Talaka kingo ya lipasa bamboko tala kingo ya fille. Talaka kingo. Okenda musa talaka kingo. Akota na maison asomba ba body, atia ba prix. Body ezalaka $10. Te te. Body ezalaka $10 te. Bato bakendaka totala bato ebele basombaka ba biloko. Eh? Eloko emataka prix ezalaka ba $50, ba $150 eza polo. Kester alobanga na kotika kolata body te. Kester eza kufa alata body te. Po ezalaka $10 emataka te. Body ezalaka $10. Babanda yango $10 kita. Ye soki ozolakisa ba body, body oyo eza ota, body oyo okokosa biso mpo nini? Soki ezalaki polo saba, sapeur alataka body te. Aza na niveau ya fiere te. Moni po ete eyebana so otali emerite mayalosi. Emerite mayalosi numéro 1 ya mayalosi, directeur général. So otali ye boye akolakisa kutu mbongo na ye te. Otali kaka charisme boye, totali te ya yo aprêtre. Emerite mayalosi. So otali Edo Musamba le touchable, otali kaka nde azali te aprêtre. Siko lipasa bambongo so otali kaka boye ondima nano te, eza bambongo bamiyeke. Mais faut ondima. Lipasa bambongo bakanga ndoki, oyebi? Ndoki wa. Bamapasa nyonso timba azalaka ndoki. Atimba prêtre akomi kokota na babese na biso, akomeli kutu te kaka mwa soki 2 semaines boye mbala mo mutaka wana ebimi. Omoni osambwa. Babi eza video ya kala. Eza video ya kala, babomba yango, eza ye. Mais si ti osala ba 2 mois kaka na YouTube oyo mosusu eyebima, so konse koloba kaka boye ya mwasi oyo ozalaki na ye wana, mosusu ezobima. Donc nde aza wana esika okimela te, okoti na faux poule. Bacondition nini ya ovivre nango? Yaza prêtre, bacondition nini ya vivre nango ana jet? Lupango nini eza ana Kongo? Moto asengle wana, moto ana charge. Nzambe apambola bino ndenge moko te. Frère ana charge orchestre, frère ana charge ya bana. Ana bana misala, aza na bahotel, aza na baimmeuble. Ah, hotel eza na Jobourg, ezali na Kini mpe babi moko eza na Gombe. Eza na Gombe. Ala eloko te, eza mbongo ya moyeke, bambongo moko be maabo abimiselo mbongo elango na problème obambi. Namoni lipasa naza mwasi ti asouffrir awa ti. Omona lipasa. Soki nzuzi na ye, soki mpe nzuzi amona moso asouffrir, atambola tambola, asouffrir ti yo mo te mbongo miyaki tolandela oti suka. Aza awa, so atali yango akompanaka. Tomoni lipasa na ya mwasi abanga YouTube, eza makambo badécouvrir lipasa nanga, todécouvrir ye aza mwana mwasi. En tout cas mpe tomoni ye asouffrir. La bonne vie. Asouffrir a eloko te papa. Kotala santé ya lipasa, bambongo ala eloko te. Ah papa, petit Jésus alakisi ekele aprêtre abi okela biloko wana te, nazwaka kona bomela ndako. Petit Jésus asimbika eloko na ndako. Petit Jésus, ouais. Dide Shombo. Dide Shombo ya natala video. Prêtre solo ya bavantike te. Da Dide Shombo aleki lipasa bambongo. Na musika, na musika. Papa oyo osakanela wana aza millionnaire. Ah. Oyo ozosakanela. Millionnaire ya mbongo miyeke. En tout cas tofinir na biso na émission na biso, tofinir na Apesi te mpe bawangila mpe eloko malonga te, bafuli ye kaka baokima ye mpe omoi lobi to babe bana bawangila eyebimaka. Ah, apele eloko malonga te, tofulaki ye kaka mbongo nazaka ah, mpe na bakarate to tape na bamakabuti abimiselo mo eloko moko boye ofuliki, bwaki bwaki bwaki, ayebi soki esila na lelo, esilaka le même jour bambongo bango. En tout cas mwana soki bagaulois baosignale biso. Aboka nguna na Afrique du Sud, aboka nguna na Afrique du Sud. Toluka numéro moko spécial mpo to rattraper vraiment makambo mosusu baosignale biso kuna. C'est bon, problème te. Oyo elobami awa eza ngai, eza ye te. Yani. kaka simple kaka. Ndenge biso moko toloba yango, bapanzi sango, bapropos tenu ya invité etikali ya invité, eza ya biso te. Biso tozalaka na baquestion oyo topozaka bainvité, bainvité bazalaka na baréponse oyo bazongiselaka biso par rapport ya baquestion oyo topozaka bango. En tout cas, tokomi na suka vraiment ya émission na biso. Oyo totuni te par rapport ya nini owelisa vraiment, so eza likambo moko okobakisa? Bon, eza kaka nazosenga na bagolo nyonso, moto ambuye biso te. Naosenga pardon na Gouve le Gaulois, naosenga pardon na ve Mpaka, ndenge bawande koswana wana, malgré nalobeli yango te, nde bawande koswana na ve. Botika babiloko wana, eza bien te. Parce que mabe te, moto ekoteli bango. Naocomprendre te. Bawela shaba te, tanso moke moko ebimi na ndenge ya biro yango. Esalafere abimisa na bango bamikie, nayebi te etoso bakosala badeba pourquoi. Mpo na nsima ve Mpaka, quelques fanatiques mpe bakoya, bakolanda na stade de Martyrs. Na nsima mpe ya Gouve, mwa fanatique bakoya. So bamwa so bino mibale bobebani, esala bien te. Donc toza wana kaka mpona focaliser, mpona kopesela kaka makambo na biso ya stade de Martyrs na volume de na biso ndenge ezobimela. Nasengi bagaulois nyonso, le 23 juin tozala na veille na kati ya stade de Martyrs. Toveille wana butu butu, tozala mpe na jeûne, prière. Oyo alingaka ye, sobeta maboko, topekaka te. En tout cas, nani mwa soko bagaulois opesa quelque mbote na numéro ya téléphone? Émérite Maya Lose, pour être solo, pour solo ayebanaka. Émérite Maya Lose, napesa bambota trop. Kuku Nyungu Mwaka, El Chanto de Gimbateke, Anthony Maya Lose, Cordo Junior Maya Lose, napesi bino bambota trop. Odile Manzaka, mwasi Nzambe. Président Mampuya. Président Blanchard Mapuya, napesi bambota trop. WhatsApp Chango. Simba bana ya groupe ya WhatsApp ya Gaulois du Sang, napesi bambota trop. Elima te, eza mosika, nakoboka bato ebele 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 te quoi. Decos Gabana, le padre ya bacomédien eve, merci na appel na yo. Na koya na palais, esalanga bien ya bonne guérison. Na nayebi ke ozobela ve, nakotelo na palais. Napesi bino tout bambota trop, tellement ngonga ekei déjà. En tout cas, esengo ezalaki makasi ya kopartage no vraiment plateau oyo na temps kitoko oyo tolekisi awa. Nayebi ke bato nyonso bolandi biso. En tout cas, napesi bino vraiment bagrand merci na bino. Vie ya temps, bambote mpenza eza te. Nasengi na bino kaka bosabonner vraiment massivement na Greatness Congo TV. En tout cas, bosabonner vraiment ebele mpo bozwaka banouvelle ya boye, mpo bozwaka bainformation vraiment na temps réel. Soki Nzambe azongi te, ngai na bino tokutani bongo na numero ya sika. Ciao. Balobi ya sika eye nini? Eye Greatness Congo TV. Greatness Congo TV, abonnez-vous massivement. Greatness Congo TV. Biso yeyo na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV is a channel. Greatness Congo TV. Otunanga nini? Makopi nde omoni kaka nde osabona na nzoto ya ton George, akaba te, mokenda akotisa ko badisine, afuta ko ata chambre te na compte ose distrait na nzoto ya moto olingaka te. Greatness Congo TV, bagag, bafilme, télé-réalité, comédie ya vie de loin. S'abonner massivement na Babi, abonnez-vous massivement parce que bozala déçu te. Greatness Congo TV eza anglais ou English for you, je ne sais pas. Oh, totoucheka na eloko wana rouge, ting ting, tosabonner na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV suprême, yo nde makambo. Bomona bagag, bafilme, baémission, biloko ya buzoba na biloko ya bien, kaka na Greatness Congo TV. Veuillez vous abonner massivement au compte na YouTube, obeti Greatness Congo TV. Okomona na droite bakomi na anglais subscribe. Na français bakomaka s'abonner. Tobiki mosapi na s'abonner. Greatnet Congo TV. Greatnet Congo TV. Nga ata na aéroport. Oh non, tu voyages comment? Tu pars où? En Angleterre. Quoi? Est-ce que Miss Greatnet Congo TV, abonnez-vous massivement. Bella. On a tous besoin d'être informés, mais dans un endroit sûr, afin d'éviter de fake news. Ne vous tourmentez plus. Vous avez dorénavant Greatness Congo TV, votre média en ligne qui parle de l'actualité congolaise de tous les domaines en temps réel. Nous sommes sur Facebook, Instagram, TikTok et sur YouTube. Abonnez-vous massivement. Surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne rien rater. Greatness Congo TV, la grandeur.